retrouve makambo na biso papa naza na eloko ya koloba lisusu te. Padre de la presse. Nasengi bino pardon oyo nasengaki Nzambe. Ya kosepelisa ba oyo nionso ba s'abonna na kati ya chaine na biso. Ba mama kaka nde baolobama mabe mokili elobi yo mwasi atongaka mboka te par rapport ba nia ba acte ya boye oboti mwana no osundoli ye oboti mwana no okomisi ye lokola mwana sala donc eloko pamba kaka yo pe mama kaka kimotema na yo lisusu ozwi obungisi lisusu espoir no ya lobi oyo ekokaki kobonga na ngo donc omitie dejà na negativite ya ba activite nionso ya biloko nionso donc yo okoki kosala te yo okoki kobonga te. Na yango lelo nayebi ke mutu moko na moko azwami na ndaku azwi part ya motuya na oyo mama Regine alobi yango nazo tikele micro eh napesa ye temps ameka un peu koteya yo sikoyo mutu ozwami na ndaku yo mutu ozwami na ndaku oyo ozo landa biso en tout cas tia matoyi nga nakoloba lisusu te maloba ezongi epa mama na biso Regine apeso leçon yo mama ovandi na ndaku oyo ozokoka kobongisa te yo na mobali na yo pe to pe yo na bana na yo maman Regine. Merci maman Merlin nalingi nano nayemba nzembo oyo ezalaki ya kozwa ngai mutu na masumu ememaki mwana na nzambe mpo nga nabika yoka elingaki ezwa nga moto ya masumu mais ememi ah ezosala pasi libota na nzambe to neglige nzambe te Ye nde aza tata na biso. Ye nde ako changer bizaleli na biso. Ye nde ako changer makambo nyonso ya mabe oyo satana azali kobundisa biso. Mama, yo otiki libala na yo? Zonga nano sima. Zongela vision. Senga Nzambe na yo apesa yo makasi. Apesa yo makasi ya kobondela po ozwa mobali na yo. Po mobali na yo alinga yo. Omoni ba ba mama eloko mosusu nakoki kopesa toli. Oza na ndako ya libala. Olamuki na tongo. Depuis olataki robe de nuit na yo wana, soki singlet oyo okolata nde ekomi elamba kobanda tongo ti 15 heures. Okovanda kaka boye, ozoleka kaka boye. Mobali ye pe kuna akeyi azongi mbala moko. Aye kokuta yo na ba singlet, eh mutoki, nini makambo nyonso. Bolimbisa. Eza toli. Sikoyo na ba nzela tango azoya kuna azoya azokuta kaka ba mama asi asokoli asi alati kitoko. Mais aye na ndako aye kokuta salite, aye kokuta makambo ya mabe. Ndeko na nga, lobi okoloba mobali na nga aboyi nga. Eza conseil mama. Tobwaka nano bizaleli wana. Tango ozolamuka na tongo, okiti kaka bongisa mbeto na yo. Tango ozokita, obongisi place mobali akovanda ka mwa ti. Soki aliaka kwanga na tongo, soki aliaka fufu, osaleli ye. Tango azokende asi atondi, est ce que akoleka place mosusu akende kosenga biloko ya kolia? Te. Asi alie, aza propre, bilamba na ye eza propre, ozo repasser, tango osokoli bilamba na ye, bana baza propre. Lisusu, osi olambi, bana na ye soki opakolaki ba mafuta, soki ezalaki ndenge nini, tango papa azo koma kaka oteli ye biloko, bana baye kotelemela papa. Papa, moi aussi, papa, moi aussi. Est ce que papa vraiment ake place moko mama oyo abongisa ndako na ye kitoko, Alambeli mobali na yo kitoko sauce ezo ngala maman tangu akoya na ndaku aye kokuta biloko ya boye akolinga yo to changer bizaleli ba maman na ngai boza bana na ngai boza ba leki ba yaya ba kulutu eza te ke nga nayebi nyonso nga pe naza mutu nasalaka to conseil biso nyonso to changer bana na biso mibali na biso bazonga bana na biso tango bazokende classe Osili kopesa ye kamwa eloko, kamwa eloko ya kolia, opesa mwana na yo toli tango ozosakana, kosenga senga te, kindoki ezokabwana kaka boye. Mama, to, to, nano 2023 oyo, ah, to changer bizaleli. Nakanisi Nzambe akoyokela biso mawa, changement ya Congo ekozala. Tozolobela kaka Congo te, na mboka nyonso. Nzambe akopambola, okomona ba ndako na biso ekozala kitoko. Po tozo respecter mibali na biso. Toye lisusu na ba papa. Tango ozwi mbongo na yo, yaka na mbongo, bovandi na mwasi na yo. Bobondeli nano Nzambe apesa nano lipamboli na kati ya mbongo wana. Bozwi mwa dime na bino, bopesi Nzambe na bino. Bokomona biloko oyo ekosila. Soki tozwi makambo nyonso totiyeli Nzambe, po ata Satana Nzambe nde akelaka ye ti. Eh, po tokomi kaka Satana. Eh, envoûtement, envoûtement eza yo moko. Tango ozosolola na mobali na yo bien, ozopesa mobali na yo toli na batongo wana, ah chérie na ngai, pe soki eye papa, soki ozotaka meloko tala bana boye, hein chérie na ngai, okoyoka mobali na ye, eh oh mama te. Tango nazokende kaka, ah nakobosana te. Mobali azokende, eh awa ozokende, otiki ata mbongo malonga te, kaka 2000 francs oyo. Eh, yoka mobali aza na 2000 francs na kamwa transport. Yo bandi kogangela mobali. Tango akokende, est-ce que mobali akozala na esengo ya kozonga na esengo na ndako? Ba mama to changer bizaleli. Nzambe alingi biso mingi. Omoni nzembo oyo ya liboso oyo mama Mireille alobaki. Limbisa nga, limbisa nga, limbisa nga, limbisa nga, nazali mwana na yo. Hein? Limbisa, limbisa Nzambe na biso. Toza bato ya masumu. Ntango ozosenga Nzambe, Nzambe na ngai limbisa nga papa, nayebi eloko nasalaki. E Nzambe na ngai limbisa. Nzambe alimbisaka. Libanga na talo yo nde Nzambe limbisa nga. Okufelaki ngai kuna n'ekulusu limbisa nga. Osopaki makila kuna n'ekulusu limbisa nga. Ozoyoka? Ndako eza te nalali libanda e yokela nga mawa e lelela ye bilei eza te nakolia wapi yokela nga mawa e pasi eleki nakomi na suka yokela nga mawa e ozoyoka ayokela yo mawa. Merci beaucoup merci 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 maman Regine nayebi ke eh, toli esilaka te toli esilaka te ta babi tv eza nde likambo ya ngonga naza so motu nyonso azwami na ndako azwi para makasi donc eloko eza wana kaka yo moto obungisi espoir esengeli kaka Eh, ozonga na sa makolo na Yesu, okanisa bapasi amona na ekulusu, osenga bolimbisi ya bamabe nyonso, okomona ke Nzambe akobongiselo mpo na problème etali bana na yo mpe mpo na problème oyo etali ndako na yo to mpe mobali na yo. Yango wana mama Regine, bato ya kopesa mbote bazali. Oui, en tout cas ngai napesi kaka bino ba journaliste na ngai mbote makasi. Ezala sango malamu, ezala digital, ezala bango nyonso nalingaka bango mingi. Toli ya suka nalingaki naloba nabosanaki, ba mama toyeba kolambela mibali na biso bien. Vraiment merci. Omoni mibali bazowelela malewa, omoni na malewa bazosala ba sauce na bango kitoko. Mama sala malewa na kati na ndako na yo. Otango akolia sauce moko ya bien, tuna papi ba mosusu bazalaka na soni ya kotuna. Tuna moninga na ah mama yango malewa osalaka ndenge nini? Tango akoyebisa yo yo pe ah eh nazwi kaka awa. Tango akoya ah chérie tu as bien préparé. Esili ah okangi ngolo na yo. Napesi bana na nga mbote mama ni Wivine bango nyonso na papa Steve en tout cas bango nyonso napesi bango mbote. Bana na nga peza Bokarani Wivine Selija Farida Douce Dublin Lumière Divine Godgi bébé Christy J Emmanuel eh, maman Régine bébé bango nyonso. Ok, merci beaucoup, merci. Maman Miri, papa Jonathan, papa Jonathan, papa Jessé. Papa Jessé, en tout cas nalingi bino mingi, Nzambe apambola bino. Merci beaucoup, merci beaucoup Babi lelo se bomonaki nga boye. Eza grâce ya GC Kaza, GC Kaza na Jonathan Makola bango nde bato basali tozala be bon na régie tozalaki na ye moko Jean Silubamba. En tout cas vraiment pona lelo to clôturer an émission ya ba mama na vérité ya ba mama to clôturer awa mais à suivre elongo toujours na maman Régine na kati ya chaîne na biso bolinga mingi vérité en politique officielle alingi apesela pe alobela makambo oyo etali carrière solo na ye mais pona lelo tosukisi awa bo s'abonner po bozwa ba nouvelle émission oyo ezali koya na mikolo ezali koya. Merci beaucoup na prêtre des prêtres babi le Le prêtre de la presse, ye moko leader à Lyon, esika azwami déjà a se retrouve. En tout cas, mbote na base no nyonso, eh, na base no nyonso. Babi lelo toobwaka te parce que eza émission bamama. Yo papa, moto ozalaki libanga, ozwa yango te, mpo lelo makambo lelo etali kaka bamama. Merci na Dina Danga, Solange Makola, babi Bibiana Makola, eh, babi Mami Yoko Mido, merci beaucoup depuis France. Babi yo moto ozozela libanga, oza mwa mobali, ozwa te. Mpona lelo toclôtura. À suivre.